Lo, solingi o s'abonner au betika point. Kilongo TV. Bana poto bana partout bandeko balandi émission na biso mbote na biso toza awa na maringa ndinga kana FB international wape sika te ko sola na pasteur Dika dadilité akanda miki liste mwana poto ya tongo tozane a to sola ne sa mo bien kasi botuna tunaka para binda ni to mona ressourçalité akanda yeyo auti miki franchement de l'Europe. Bonjour Dadi. Bonjour papa Rabi Mafinga. L'homme de Dieu. Ah papa nanga mi kolebele. Vraiment je suis très content ya komona yo. Merci. Na pamboli bandeko nyonso o bazwi libaku to pe occasion malamu ya komona biso lisusu na bilili boye. Ya wenzambe tata pambola bino. Amen. Papa Rabi beaucoup tenir ce Dieu. Gloire à Dieu. Nzambe ne muto a permettre ka biso to kutana. C'est ça. Ngai même ici santé na ngeza kitoko boye mais na yebi ete mutazo sala santé ezala kitoko eza nzambe. Ouais. Bate ya minene bakoti mabele. Ah. Bayembi ya minene to tuko perdre papa Barouti Kasongo que son âme repose en paix papa. Tolingio mingi tolelio mingi. Surtout ngai penza na zolo ba pena ke okita o mata papa Barouti ake penza lola. Teto sola makama papa Barouti. Solo lango ya ninga koti lola na la tso pena pa to akote la ke. Ah Dadi. Te na lobi na problème. C'est-à-dire ça kana katika ya lisolo. Voilà. Merci. Na invitation munene papa Rabi opesi ngai. Merci Dadi. Po na ya kopesa peuple de Dieu mbote. Mbote ya motuya boza ebele boko tala biso les amis de l'ité ya Kanda, ba Gaulois ba Gauloises. Les amis de Rabi Mavinga pe. Les amis de Rabi Mavinga pe bazali. Pa mutu ça comme les amis na yo fe. C'est la honte de Dieu hein. Oh, c'est la gloire de Dieu. C'est la gloire de Dieu. OK. Merci. Pourquoi filmer na yo ezano à l'aise toi ça pasteur? Non, déjà c'est bon pour ma charge. Ah. Na poto pe mona makambo. Te na poto na tikeli ko mona makambo te. Vraiment merci na ba prière nyonso ya bandeko nyonso ba bane ko sambela pona nga pona ko kata ba lien satanique ngana ke ennemi kilité mais. Vous êtes na ba lien? Na zali na ba lien pe na ngambela na no mona ngo. So na chelo kolomoko be ba obenda ngo. Na cheli su o ba obenda ngo bezozonga. Et kata na ba prière. Kata na ba prière. Grâce ya musicien pe ya mboka faire gola Jésus de Nias le padre Motoyambo kata banda Joana nde yangwana na mataki penza avion. Kaselo kuna kolobeza nini papa Rabi émission na comme na ngeza gani autre scène na kati ya émission autre scène na sepeli na présenter ba mes condoléances na ba union so balanda biso na ba télévision pe balinga biso. O bazana ba problème o ba koufeli na présenter ba mes condoléances. O bazobela na souhaiter bino ba bonne guérison ya wenzambe tata apambola bino. Amen. C'est bien moi d'adilité à Kanda Goldberg de YouTube un contre tous mutakala nankolo pona yoka ka yo comment ko sala une émission trop chrétien o linga lisu comme na ngote ya mutakala kolo. Est-ce qu'on a linga mingi frappe na aller frappe na retour. Donc on frapper ka. Mais ngamo mukolo tuna linga ka mutakala nankolo. Mais otika ko frapper pour analyser panzana. Te analyser panzana mais ko frapper ni. Bato baso provoquer nga pe na ko panza bango lisusu. Oh logo nani nani oyo o musicien oyo est victime asali déjà nzemu na yezo beta pe kitoko succès. Oyo koko oyo mwana biso bazo benga koko na biso. Aza koko ya te nzemu ezo beta te. Ezo beta na onde? C'est-à-dire le contre. Ah o lingi to le makamango. Non, c'est pas un problème. Osano le terrain être libre. Ngano no ko soni ngalo bitié. Président jeunesse, muto ba jeune, prophète. Bon. Akino tuna makambo yo, c'est que on s'appelle muta divertissement. Ngana benga ngo ça divers. Divers oui. Divers. Réjouissez-vous dans le Seigneur. Dans le Seigneur. C'est biblique. C'est biblique. Voilà. Papa Rabi, ndeko nanga faire comme si musique passi. Ndeko nanga faire gola comme si musique passi peut à souffrir ba artiste. Au moins tant totambola même na ba karaoké place ba musique betaka. Karaoké. Oui. Très bien. Nazana nga mayele. Mais non pour ma prononciation. Ah d'accord. Koka c'était le go lekingai. Je suis très intelligent. Et moi d'accord. Ponga na liena batunsu na mboko yona no tkel ko liena bango te. Loko nani? Te na boyi na tanga ba kombo te. Ah d'accord.
c'est-à-dire omoni même ba musicien ba yembaka na ba cité soki musicien moko ayemi na voix ya mokonzi ba wangila batu babetela keka maboko babengaka ye aza moyembi te aza grand chanteur te soki oningi oza musicien ya quartier babengo grand chanteur oyebi koyemba fo yemba na mongongo wa fere mongongo wa fere elamusaka mutu memi na pongi mutu avandi kimia akomi koyoka fere mongongo wa fere elongolaka mutu memi na maladi présence na ye kaka komona ye boye okumisi nzambe parce que musicien wana aza pena musicien oyo aza ekelamu ya nzambe oyo nzambe atindela biso faut respecter ye parce que ye aza capable ya koyemba mingongo nyonso ya Congo mobimba olobano makambo ya bien mais eloko bato babayaka onde polémique polémique nde fonatika nazo finga te nalobi boye na ese émission oyo na fingi nayebi ke naza na mwana nzambe naza na président jeunesse prophète nazo toso makasi mpo nga neti polémique eza domaine na ngai mais émission na yo eza autre scène sans polémique na olotisa polémique te papa Rabi na yebiso eloko moko jeune wana kobanda ba musicien chrétien nyonso ba musicien monde nyonso so to telemisi fere ako interpréter bango mais ba musicien na ba ko interpréter fere te ta la différence ba ko interpréter frère Patrice oyoka jango te nyonso tala eluka ekamusa ngai fere aza kointerprete na kabongo mbaya ebele ya bato bayaki koyoka liloba na yesu misusu bauta na bango misika mokonzi ya sinagoge mosusu ayaki mpo na kobenga yesu eke mwana na ngai akufi na ndako na tika ebembe mai na miso ezali kobima yesu atali kaka kondima na ye ayebisi ye te moninga na ngai alali yakufi te likambo ya kokamwa na miso ya bafarisien c'est-à-dire elekela ngai c'est-à-dire telaka mungongo kabongo mbaya mais fere a interprété ya mbaya dans le batalelo ba yeba te c'est un bébé chrétien bibero chrétien ouais ce voyage le cas est bien vraiment papa Rabi ba yambio na sali succès moko na poto incroyable na yambami na poto d'une manière impossible na komi na poto na kangi actualité batu bakomi kozela dadi akobima na gauche to akobima na droite ezalaki poto moko extraordinaire et bible ezoloba na biso chaque chose à son temps likamususu na bavi na biso to foksa nature to foksa nzambe mais ezalaki te ya nzambe te voyage il faut totika nzambe asalela biso lolenga ni kosala biso eloko na tango nango dans l'ensemble onga na kokoloba musalo na kende kosala oba c'est ponga na kende na kosala promotion ya bagoloa et voyage onga na kende ezalaki voyage na nga moko privé te ezalaki voyage batininga kende kosala promotion ya bagoloa parce que babetaki le 20 na le 21 nazalaki te entre temps ezalaki pe moko ba voyage batindaki na kende ko visiter pe Saluana Adidas Arena babeta kuna te concert eseleki yo ke ko visiter te na kendeki ko sumbela yango pona ba annulation et salama oti ko mona te ne ba annulé ngai tela papa après oyo Adidas Arena fait tela le deuxième Adidas Arena est le 1er juin na sumbela ki Adidas na okenda yo ke bebisa na bebisa ki Adidas akosala deuxième annulation na décembre bebisa te obebisi ya liboso kaka esi ne mibale obebisa so ya décembre obebisa so ya mibale de est grave ninga olanda boye ba ke concert ayeba ete décembre obeta te yo na bokechu différence ezali boye mnoka ndenge moko te wana papa leki na ngai wayambo ambo c'est-à-dire tokena ne ka le même et le même côté de annulation na yo esali bien papa annulation wana esalinga bien parce que biloko vie wana komi koloba na munoko na ye mabe nini alobi te azo reconnaître bato bana temps oyo aza king oyo aza boye oyo aza na succès oyo aza ambassadeur ya lobi ako reconnaître lisusu te abebani siko na bato kobebana ezongani ozolo na papa Rabi bata ona yo pe na kati nanga pe na kati seka abebani pe na ngai abebani na ngai lobi kobebana ezongani abebani na ngai problème ezote loko ndimi kobebana nanga fozala makasi eloko ekamusanga na age ya tata oyo
nde bamisicien baoso bavisa 5 ye azosepela makasi badekante citation biloko baosaleliwa nanga mpe naza capable ya kosala yango ambo o yo mpo kosala yango nga mpe nakosala yango de te bayo poza king mpo nga mpe nauti ozwa mwasi na Schengen mikolo naosala yango nde nakende nde kaka nauti bato basala yango bazwaka basi kuna kasi te bato basala yango foza na mwasi na kati ya Schengen na na mwasi na minito na maison Schengen bato tu basala na Schengen baza ba beau frère na ngai basemeki na ngai soko oyebi osalaka na Schengen ezala oza na sécurité ezala oza na kati oza beau frère na ngai na belle sœur boza ba belle sœur na ngai d'accord c'est-à-dire na remanipuler Schengen mobimba parce que yo kwenda vutuka sakana nango na bala na Schengen ngai dadi ngali na polémique na yede yo na posedi pona kozwa visa umeli uchangola likamolo boso bakali azona kwa kosambwa pamba bakali ya mtu mabe tokutanaki obuna nde toyamba nete aza mwa mabe tokwei na ye sengwele anyokoli na nyoyo album nene anyokoli Roger akimi na poto te akimi soni te azoya na bina file te yaya silisili bumo Valère akimi na poto papa kabinga mna toyebisa yo mais so akimi abomeli bande ko msusu ya maison te abomeli maison mère omoni except ya koumisa ye mingi esengaki na début wana ntango bazokende bamemaka ye et puis akalkile soki lelo azongi azonga lisu ndenge nini avion kofutaka billet Air National akofutela ye visa kuta ezwamaki me billet ekoma lisu konyokola ye te afutaki billet na ye te afutaki te tosangisaki tozonga lisolo na okei tozoyoka susu OLK tozoyoka susu kuna te bobebana initiative please kuna tobebanaka te kuna c'est ma maison kuna c'est ma maison initiative please wana ndako ya mama na ngai ndako na ngai ya pas de souci kuna tobebanaka te c'est-à-dire jamais okoko yebisanga ke kuna te naza na bango ensemble anniversaire papa lelo te anniversaire ya papa eza lelo te ya ezaka le 5 bolandana kaka tolandanaka c'est-à-dire nde naza boye nga na ofete anniversaire na ngai lobi lundi le 3 juin. Ok, joyeux anniversaire. Merci pareillement. Merci. Oh, beau pareillement. Et yo lobité ok, merci. Ah, septembre. Siko yo septembre ndenge nga na fêter lobi le 3. Te lelo le 2. Eza ya papa chéri Jibem Piana. Jibem Piana. Jiba fetaka lelo le 2. Motopamba. Ok. Lelo le 2. Jiba fetaka lelo nga na fetaka lobi le 3. Siko yo le 5 nde papa Joseph Kabila Kabangi. Papa Nabino. Papa Nangai. Il a fait taka. C'est-à-dire, Nazana va papa belé na mboko. Le 6, notre père. Papa Moussou. Papa Moussou, pasteur de la foi, Jean-Paul Mayata. Ne yangwana, na relié na ba gâteau en désordre. Le nazo ke dolia gâteau na papa chéri Jibem Piana. Lobi na lie yanga moko. Le 5 na ke kinga kati. Ok, lie na kinga kati. Lie na kinga kati. Le 6 na bazaka kaka. Bungu na obungisa balia. Ba koli lisuto komi na bango ebele. 1500 lions. Ebele boy. Nde na zawana le 6 na côté li CFC na église. OK. Tokata na papa. Gâteau. Na gâteau. Bongo ya papa no Zakari Barabas. Te. Wana yo lesanga nye pamba. Ya feta te. Na yebi kutu makamu na ete. Wana yo na yebi makamu na ete. OK. Na go kota ta makamu na ta mukete. Na boyi penza sans effet. Ba isa ngabo ko na ba très beaucoup kokana. Bilonge salaga ndengwane. Mais excès de kokana ye mabe makasi. Baba no filmer bana na papa. Ouais, c'est l'équipe bien. Bayambio kitoko, Bayambinga kitoko. Nakutana na mutu na évangéliste Kosite. Azana po Jean-Paul Mayat. Pasteur Kosi. Agwa mandefu ne tika mandefu. Na isaki papa mandefu kata kovo. Ego simbo makasi. OK. Merci na FB International. Bango ne misala penza ça va. Na ndimi bango Fisto Basende. Agence solo. Ozala. Oyo makama bomona ka journée na okena makama susu. Te. Il faut se côté le belango à cause de la foi. À cause de la foi.
eza journée oyo peut-être bino boza bana mike boyebaka te na année ezalaka mbala moko ezalaka 2 fois te à cause de la foi 1 2 3 4 5 6 7 8 9e édition à cause de la foi à cause de la foi à cause de la foi le 20 juillet na le 21 bana na nzambe nyonso tokuta na esplanade ya palais du peuple yaka na titi da prière ozana pour voyage ozana pour libala ozana pour kobota ozana pour musala ndeko na nga tobengisi bino nyonso ba congolais ba kinois ngai ide na ngezala ki be papa Rabi nayebisi mose na nzambe osali mingi na ba terrain mema ngai tour oyo na stade de martyr mose na nzambe alobi zela to bonde la nzambe tango abondeli nzambe ayebisi nga bo alobi na silisi ko bondela mwana nga héritier ya famille makambo oyo ndenge nzambe alakisi tokokende na stade na mikolo ezali koya mais ya tour oyo tokende na palais du peuple place makambo ya peuple congolais ezvandaka pokuna bavotaka balwa badoptaka balwa na bafamille na biso mpe dadi balwa mpe ya bafamille eza yango mutu akoyema yele makasi boye ndenge nini bato batya balwa ya famille est-ce que toyebi bango te à cause de la foi papa nakozala wana ngai naza l'homme de refoulement mais balie ekatanaki grâce ya prière ya papa de la foi mayata à cause de la foi apesi biso 2 jours le 20 na le 21 toya tobonde la nzambe papa Rabi nasukisi wana toya ebele ngani nazabo nazosela fana kende poto fo makambo nanu eleka esila. Voilà, à cause de la foi 9e édition à l'esplanade du palais du peuple, nous avons dit la première édition. Si le 9e édition, nous fanfare, on avant qu'il y ait Genève. Maintenant, on priait. Tout le voilà, boya est belé le 20 le 21 juillet. Okay. Na banani wana musoni ngotanga bien wario baya poza makambo lo sambo okay lo kauli kambo lo sambo te po biso nyonso na ba vie tozana ba problème ba wangila bazana ba problème biso ba golo tozana ba problème na ba famille toya to sambela tu veux pas bazana ba problème oui so iba yana ba mona décembre pepele na ba spiritas na ba wengemani na ba confine ba confiette makambo nga bato muzika mukili siko benga bato muzika nzambe te na bengi sibe église des noirs bo papa Mike Alamba yepe na bengi siye akozala OK po ye tozolandana na ye kaka ya le 7 juillet le 27 juillet 2024 tokolandana na ye kaka ye fois ya oya biso po biso feto ya po oya ye ye soka ye oya biso te biso feto ko ye te wana la BBC wana BBC makama nzambe bongo te makama nzambe polémique bon nzambe pambola pa arabi eh ben voilà tozalité akanda outnemi kilimo na poto na likutu koloba mingi te pona uti poto babi mikolo fier beko yambo na aéroport mais blo memele kapasi wana susu dadi yaya na bibu ya pa arabi eloko ba kabeli ngai po ngata ngobaso kabela nga na poto na banene ngako kipeta ite nyonso na zozo po na biete na tiki bandeko na Kinshasa o tokokutana na ye kuna na Kinshasa yango na peka tokosa nini tokokabola ka yango wana o nga na tikala kinango yango na kaboleli batu nyonso na quartier te ya popese pe mama top kaleso mama top eza nango na ndako me ye mama top ndaso mona na te mais yebe toka ifa boke na epeti batu batindelaki babiloko ne pa na ngai aya kozwa mama topi nazana babiloko na yo oya kozwa tango amonika oya kapasi wana asiliki abi seke yanga pe ezali ngani nasalaki confusion nazwa mama topi yango na ndeko pesa kapasi c'est-à-dire ndo moni pe esala ye mabe na ntango tosisaki émission na ekoyesaka pashe limbisa ngai kaleso na ngai na pesa eza ya yo te eza ya mama topi tika na kopesa so tokutani aya kozwa ye moko dadi tozokende biso malembe na nsima na yo awa mokolo boyaki concert monene ezali na stade plein à craquer na ye te so ozoyeba sango nao
Bon, Papa Rabi, à part que Zoba Sangonango, nga naza moto na landelaka nyonso de près de loin. Goldberg de YouTube. Nazwa ki te ya ko landela nyonso. Parla na ningina lobanini Papa Rabi. Ndeko na biso Pasteur Maiki. Pasteur Moïse. Et Pasteur Moïse. Pasteur Moïse Mbi, chantre de l'Éternel. Abeti concert na ye. Plein o esenga ke ça la plein parce que batu bazobanga ko critiquer ye. Batu bazobanga ko lobela ye parce bazobanga ko critiquer ye po tantôt ko kangisa bango tantôt ko tia bango place à passer. OK. Ça bien. Problème nangeza été Pasteur Mike Kalambai bongis Pasteur Moïse Mbiye bongisa moi mukie ba concert na yo bongisa moi mukie ezale na yo. Oui, c'est bien. Olingi osalaka eloko à tout moment batu ba lobelaka yango mingi basela kango ba analyse. Est-ce que ton ba osela yango ba analyse ba osela yango ba analyse pour na lokumu nzambe to ba osela yango ba analyse pour na lokumu ya Satan? Non, mais c'est du spectacle. Oui, bien sûr, c'est du spectacle. Mais na spectacle nyonso faut kombo yesu ezala liboso. Na kati spectacle wana onde ko Moïse Mbi asalaki nga na tikali komona bonzambe te kati nango. D'abord bato ba rankini bazalaki ebele na kati ya concert na ye. Soko moni na kati ya concert ne omona bo vela torture na sima museki ndingu liboso. Déjà ba neko pe cette tension de ti ba ningi ba bunda. Oh, c'est-à-dire concert ya Pasteur Moïse Mbiye ezalaki na intention bitumba. Soki ngana yaka na concert wana bato to nyeto sima na banzoto nyeto bunda concert wana ngeza la concert. Tala même il faut Patrice. Denis Ngonde Matou Samuel Makamnyo seleka kiana ba bengi nga na téléphone ba isinga ba sepela na bango na ngote. Mais pour ba yebisa leki na bango Moïse Mbiye ba oyo ke soni. Mais ces spectacles les na bien là. Papa na kosa yote. Vie satanique, c'est-à-dire ezalaki ba cérémonie démoniaque et diabolique. Tika makamwa dadi. Conseil bat bazome bat bazobi na bazoku misankolo. Na ba warrior na ba wangila na bat nyo bazala. Pasteur Moïse Mbiye concert na yo le kaki plus que Karashika. Dadi. Plus que film dans le monde spirituel. Voilà, dans le monde spirituel. Plus que film à Karashiko to banota la kala. Soko mema ki memba na miki na concert wana ba ngeba la te ba ngeba banga butu mobimba. Ah, c'est-à-dire bon ça spectacle on la doit Tala Pasteur Mike Ninga beti na Zénith de Paris. A beti concert a démontré biso na ba ange na kati ya concert na ye. C'est ça. OK. Osomo na été mais il y a les 27 aux installés. Le 27 juillet dans stade des Martyrs. Le pasteur Mike Kalambai, mon pasteur. Ah, makamolo beze belé. Bobo mingai. Kuno ngako kende ko yemba. C'est-à-dire Bise ngwalele tokobine la mokondi. Bise ngwalele tokobine la mokondi. Lola. Ah, c'est-à-dire mukolo wana Pasteur Mike Kalambai bongolisa batu mitema yambisa batu Yesu korjeye olingo lingate na makambo nzamba ngo penenge komo okendele ekota ka rankini muki te makambo nzambe rankini na kotisi yango te papa tika po bango bazwiki ndingo ngai Pasteur Mike asinga ito ka ba benga ki ote kuna bongo te desordre na faire gola toza papa moko ngana muzeki ndingo na bonzambe to kabwani yo ke papa Mike bango epaya Moïse Zénith okendaki te te nazongaki avant na ngena zala. C'est bon papa, bah est-ce que tu as cité na biso mais pour l'anniversaire na yo, biso de joyeux anniversaire. Merci pareillement. Donc soko ya en direct na plateau ezamala. Na en direct na plateau hein. C'est pour anniversaire. Na ke no bonga makasi avant. Papa, encore une fois joyeux anniversaire. Bye bye, que les bonnes te béni. Oh yazo filmer biso na yeba Gauthier Kele. Moi na mamiti. Au matin bozo tang. Mami moko za jeune fille kitoko boye. Ozako beta betele be turboye. Kasi moi na ya kolisi. Ono ngolo ba fiancé na ngakala. D'ailleurs que madame. Très bien. Soko ke poto yebisa biso to ketika. Yebisa papa to kozala. Ah. Na ko yebisa à cause de la foi. À cause de la foi. D'ailleurs que na micro. Micro ke. Limbisa ngande ko nga mwasi. Ndeko nga mbali. De mbanga za papa de fati. 4.
Voilà, merci à Gauthier Kele. Merci Nabino Sobolandi biso to zenalité akanda autnemi kilito soana. Balobi likambo na tango na yango toza na palais du peuple à cause de la foi 9e édition chiffre 9 et chiffre ya temps balobi 9e édition le 20 et le 21 juillet awa l'esplanade ya palais du peuple des fois tete kozala awa to bondela nkolo elongo na momu na kolo l'évangéliste international le révérend pasteur Jean-Paul Mayata l'homme de la foi to kozala awa le 20 et le 21 juillet à cause de la foi 9e édition na bengi bino boya bota la place en toza oza mikili ya potoza tubongamaka déjà yaka Kinshasa le 20 et le 21 juillet à cause de la foi on a parlé du peuple ngana ye kozwa déjà possession tala ndenge nazozwa possession mosakoli na bino yeyo les prophètes internationaux mikolo bako bianga révérend prophète ye kozwa possession esika au palais du peuple tokozala na l'évangéliste international le porteur du Christ l'homme des chiffres bana notre père tozana ba bana notre père biso yeyo tokozana bango awa basi ya kontima tozana bango ba les hommes de la foi JFC bisika mo yango tala ndenge na kozwa possession. FB International, Fiston Bassende, agence de fret maritime pour Paris en France, à destination de Kinshasa RDC. Tous vos colis, envoi express, envoi normal, conteneurs et autres. Confiance Nabisso na FB International, Fiston Bassende, en région parisienne, au 40 rue Jean Rossard, 77 380 Comble-la-Ville, en France. Contact, composé le plus 33 7 67 90 77 07. Et à Kinshasa RDC, votre contact au 72 avenue Maringa, commune de Kassavubu. Référence à Sosa Chaba. Téléphone plus 243 89 89 11 402. Le fret maritime. Ezali Mosala ya FB International. Fiston Bassende. Allez vite. Vite. Mais alors, très vite, chez FB International. Fiston Bassende. Qui salona, qui salona.